Ouais, bon, en fait, ngai nalobaka mingi te. Soki nalobi, ce qui ekomi trop, c'est trop. Est ce que vraiment biso bacongolais toyeba makambo mosusu? Vraiment, comment vraiment toza kaka likambo moko kaka, ata eza na sens te, ata eza na forme te, faut topesa yango forme? Bamakambo mosusu toza nango ya bamboka, mboka eza bien te na Beni, partout, hein, na Bakasai, batuerie, baza koboma bandeko. Tolanda te, ekomi kaka osenti dia fuati, okarine dia fuati. Bino boyebi, tala mikili eza pasi. Biso tokendaka kayu kayu nano, oke na stress, ozongi na tele, otia ata mwa émission, okota na basite yango kaka makambo ya bango bakomi na banani, hein? Totala bagrand star, hein? Ya Nollywood oyo ya bastate, parce que biso nde toza na bakati ya state, toconfirma bango solo, topesaka bango kutu tan te. Bagrand star tokutanaka na bango na baWalmart, partout partout tokutanaka na bango, mais topesaka bango espace te. Siko bino, moto afongola tele boye, Karine Diamfuati, osenti Diafuati, et puis bino mpe, hein? Areplace tobule na ndenge tokolobela Kanambe, mais ozo comprendre yango te. En tout cas, vraiment, naza désolé na biso bacongolais. Tozwa nano conscience na biso, totia na place. Basenti wana toyebaki bango te. Basenti wana, komo bokopesa opportunité motu moko boye azomonana aza un opportuniste, ayaki na vision moko boye na momi, abimisa ye, esili te. Ente aza pembeni, aza kosala mwa eloko na ye ya nsima palais, mwa album na ye ndenge ekomi pembeni, nde asali bakabale wana mpo epesa ampleur na makambo oyo mpo aleka nzela. Alors biso tozososola te, nde bokomi kaka vraiment jamais assez. Nga natala na natia internet na palais na nga te mpo na babétise wana. Nafutaka internet na nga mpo te natala babétise wana, osenti dia fuati, Karine dia fuati, non. Toza na plus ke makambo ezala éducatif. Bana na biso yango topriva bango batalaka biloko na biso ya Congo. Po ntango mwana ozofongola tele boya, otuna: "Papa, c'est quoi ça?" Tu vois? Donc okopesa ye nini? Osenti dia fuati, okalma, non. J'ai le news deuxième, tielanga mwa eloko wana.